kananga kanangi ba promotion bandi lelo kola toza na grève na ke nani ba courte naza na to ba benginga grève ezali donc moi ba tani na ba yango monike bo moninga oyo na koti bandeko nanga bokota déjà na site déjà tout à OK bokomba ba no soma déjà ba billet vraiment lelo ti lobby epesa vraiment ya kizunguzungu quoi baloba ki trop wa 2 jours oh soki moi quelques jours oh balobi ba pona ba retard kaka ndenge sala ba makambo ngo kaka bandeko balobi to suki wapi soki nzambe se planifier oh ils ont roi Bordeaux les anniversaire 70 ans mama avec carrière avec succès ya Koffi Olomide ya toko jour tokota kuna ya to somba promotion ebandi mutu nyonso oza na droit à promotion mutu tout oza na droit ya promotion la famille Vandame. Oui, bonjour maman Sylvie. Allô? Oui, bonjour maman. Bonjour. Nauti olamukaka sikoyo nde namoni na live na koti nayoki mpe lobi ke billetterie efungami Oui, efungami. Donc so koti sikoyo na site so oketala site nini? Il faut kota na site nini? Eza na site nini? Kota pa mopa oye moko a publier na partage moté. So koti pa Koffi Olomide omona ka ba site ko ba check kaka wana siko e bado fonctionner siko. Yo oka ba check ka liboso ya mo. Ba changer te. OK. OK, merci. Nenga yeba information. Pendant ba c'est live. Donc, vous partagez, vous partagez vraiment, en tout cas, que ça, la talera et l'eau, dans le stade, on a payé ça, il faut que ça, la promotion, ma casse, mon dans le droit au sombre, habillé, que ça, la vraiment, oh, et coquille. Donc, c'est ça. Tony, bonjour. Ah, Tony Kala. Osa bien, Tony. Tony à mon paou. Tony à mon papa, maman Chivas. Yo muto bano belle la maman Sylvie, billetterie ngo ezo kotate. Moi je vais matana na matia, fongola micro. Maman Chivas, batongo zo matsa ba olobate. Donc so muta sengi demande au mati, c'est ça la sengi te c'est mieux à botika. Donc faut muta senga demande au mati si so muta sengi demande te ko matsate. Po ba mususu ntima mimbi ndenge bazana mitebe bizo kozukuta iza kozukuta surtout ndenge lelo ba monike tangu ifoele ba billet peze badi kotekama donc baza susu kimia te na yebisa yo mitema si efutu ki bango po saka batoku na boko toku ba okufa la tension tout oyo non la sepeli na moni na ba tchena ba nini wana ba affiche na ba métro na Bruxelles non na zo sepela la manière dont ko faire zo kena maka malembe ko pousser boya poser na taille na ba bilobela ba sima nango aye ko pousser non il est fort ça la bilobela ngo pende ba saleli yango bilobela ndenge ba lobi lobela ndenge ba na kelo kuta émission moko na longo kana pardon ba porter plainte yango wana bazo fungola billetterie te pardon ba analyse kaka makambo na bango moko ba idée pe na bango moko mawa nazomona ba commentaire est-ce que bazo commenter awa live oui na leto comment nga pe na komantaki na moni omonaki yango te Tony soki bokanye na pe a commenté déjà Papa Tony comment yo zomona ba commenter Papa Tony comment na nga nazomona nga na moni on dirait ba tuko batindaka pe ba cadeau nga nazomona Non, esa question cadeau que tu t'es. Esa question ba cadeau te maman Dorian ma peut-être live peut-être TikTok alingaka bongo te peut-être ye moko muto asala yango
On a compris na tina bindeni ni batu bayaka live. Oui, Tony. Oui, oui. C'est bon déjà. C'est que c'est un réseau. Voilà, badoki, baliga kako. Matana Tony amata. Asengi demande tela ya mata. Zoina. Ndeye, hein? Tony mata. Mikolo ebele pe Tony yango pe namona ekala. Wana pe grand fan ya mopao mais ces derniers temps nazoyoka ete. Yeah. Tony, ya kwa obeli Tony? Wana. Tony a-t-il demande? Oui. Il est là. Allô Tony? Merci Villeker. Bonjour. Merci Villeker. Bonjour. Oui, bonjour. Bien maman Nazali. Ba makambu yo ebika masasa na biswawa. O luka menaza bien. Tozali. Ba bibi etere fonga mai depuis le 15 non? Non, il faut que lelo de bandi koteka. Oh, lelo de bandi. Donc ba fait que ba zui retard pour mon frère le bail le 15. Yo ebina makaba mopa ute mopa ba ko ningisa bato ba monte bilobela 2 jours kaka o ezui retard wana ya fo mona bilobela. Oyo yango te. Tony, oyo ki bilobela te ndenge sali retard wana ya 2 jours. Oyo yango te. Nayoki ma Sylvia tala bana mona na te meto olandela makambo na biso depuis biso pa to banda promotion na nde na biso. Wana bantima babenga bango nini bantima nketo te bato anketo. Bantima nde. Saki e okeneleka abongo. O eza hippodrome te. O eza hippodrome te nini. O eza Stade du Roi Baudouin to beta ngo. Kofi azaka ya ba Congolais te, Kofi azaka ya batunye, Kofi azaka ya Afrique. To beta ngo eleka kitoko promotion ka ebele. Biso atwana kina pe promotion na nde na biso bino pe batwana mikila ngele na promotion kake le kamakele le bele baso ba billet eleka kitoko. C'est ça. Pour exemple nene, exemple d'après wa benga ba donc dinda penza. Donc Simba masi Simba. Eza chakate mais et Simba promotion ka nde yango de. Promotion kaka. Mon père aza ba fan ebele. Mon père aza ba fan ti ya ba bébé à ba 6 ans. Donc ana ba fan na ba catégorie nyonso. Na yebisi yo. Moi ba fan ya mon père so ba ndo yemba 10 mandats au matin. Donc ando yembelo ba mon père au matin. Ben oui. Moi j'ai des filles finanga liboso aza 13 ans. Yami bala za na 6 ans. Mais ce ba simbo yembelo ba nzem na ba parole na papa na ebité mais bango ba yebi. Donc pour dire mon papa bayo atanga papa obeta mon papa aza génération nyo olape tout ok boko tanga na site ya billetterie bandeko osomba ba billet bandi lelo donc lelo déjà ça marche. Eza sukaka la qualité ndenge bato bakali bato balobi biloba bino webika soka mopa okaka zumwa contre tanga ya muke bino boyebika nde bayaka baye muluku bakomi crit mutu na muta fongoli panel na ye bonjour olape mutu na muta fongoli panel na ye akomi kosala kaka oyo alingi akomi koloba kaka na lokuta na ye oyo alingi bango bayebi te nini oyo esalaki mpona 2 jours wana esala mwa tikotaki wana bayebaki te. Mais balobi bilobela donc likama mopao non vraiment congolais to tika biloko biso mo ba congolais mputo ça kama on dirait que tu concert on le kola biso mo ba congolais ba ko tara nzoka ba kota ngo baza ebele be kolo na bikolo bébé ma Sylvie ndenge to sa ba billet na oto uta pont noir mais il faut yo album mama si wana ndenge ezobeta na pont noir so mona ebiso ma Sylvie
Mama ça ko beta. Ouverture, c'est bon. Ça la plein à Ouverture, c'est liwa. bon. Ouverture, c'est bon. C'est bon. Ouverture, c'est bon déjà. Beaucoup dans la site, tout de suite là. Beaucoup dans la suite, beaucoup dans la pimparamouille, pour le danger. Kofifil basimbi love. Toso maraka habillé mon côté bosombi 3 4 bo PCP bandego mususu. Po wana eza faire à munene. Toso maraka habillé mon côté toza mwa mbongo ya debi yo sombi debi yo kabeli pe ndego mususu. Tosa bongo po et a défi. Oh ya défi moko boye. Tolingo lakisa batuke non. Mopao aza ya mokili mobimba quoi. Donc voilà, bonjour. Voilà. Tony. Bonjour. Bonjour, bien. Maman Sylvie Mkolebele Bwegwema, ça va? Eh, Yankoi. Ça va bien. Sylvie Gwema, Mkolebele Bwe. Nazali te na ibisa ki yo mukolonga bakosala ka piété ne kofonga na ngi ngana ye. Motema na ngeza ya kosekela na biso nazaki lobi mukate. Kofiti ko pesa nga pasi boye ko vieux yo wa. Ko pesa la pasi. Lobi na Bruxelles na moni ba mati ba panel na ki. Et pour bien te on fungwa miti bo so ate. Siko c'est bon motema na ngikiti. Donc on ba pana na ki mbona moto. Ba pana na ki mbona mesto artificiel soki obalo ba soki nini. Te na libula metro ba chaki pano. Na libula metro ba cheme billetterie fungwa makite. Siko onde za boye siko motema kitinga siko c'est bon. Agbada. La CP du fond. Voilà. Pas de distraction. Biso bafana kofi na mona elo moko esala biso tozela nanu tozela te na ba oba na panel na ba oba matite so ba zo yoka mbela o tozela te to ba noso mama mo ba biye ya likambo ozela bazali na souci en somba billet depuis dimanche. Faut comprendre. Et quelque chose qui mission ni yo zano muta kofi oya ko mata lobi message na yo leki donc qui peut na minute yo oh ça bine miso na minute to tanga na biso nyonso to sala ba live même par groupe po to ke na ngop ma kitoko donc to ke na musala kitoko et ça la ba ranking te siko to za ba na kata musala ya promotion donc promotion e bandi donc to limakabo ya kankangala kanye zalate biso nyonso to za na droit ya osala ba émission biso nyonso to za na droit ya osala click ba okutu ba finga me bomo na ba mata na ba panel bono ba yokani bongo biso kutu to za na biso ba fan to finga na biso te to na ko finga na boso ki ndenge nini to ya to sala musala to tika séparation to comme logo moko to sana musala oyo événement soki leki na muta soki na kwena ye pona minute yo bazo tala la biso soki moko fongoli live to kena to kutaka ni na mbango to komina nuwana biso ne to mona no ba distraction soki to yena musala ozo na minute to kote siko to zala na je moko bongo bino bato bozo tala biso bozo partager bozo tapoter pe bozo chape ba cadeau bo encourager biso ba cadeau izo zala ba mona bato mo pa okuna donc succès ke na bona ba panel na biso ba cadeau fe zalaka ba cadeau bato bazo mona mate na bato bazo sala intervention na bato bazo sala ba live moi ba cadeau izo kende ekende ra bongo ba cadeau izo kende bozo décorer ba live donc tozo za na succès nyonso na epesa ka makambo esanga to lo baka non. Il faut moi que ça va geste ba cadeau ba nini elle tous partager tous tapoter pour tout ça retravailler il kamera ka to panel ka na yo mutoza fan yo mutoza na sewa na ndeko za tous tapoter travail c'est comme ça partager pour tout ça na toza penza na ngambo ko sakana te pour na ba jete wana ba événement ona au moins on pas un événement na suka ko tela biso au moins appelle que grand événement ego le tam super yango on ne sait jamais donc yango ko biso mo na oyo ya yango wana to sala effort wana maka botala na 2 jours après mesure l'état ne batu ba lobi ba kwa ke asombi ba terrain na kisasa za ba projet na makasa asombi ba terrain ba côté na biso ba kinkole kuna ba hectare minene na olinga sala ba
nayebi te ba société ba bilo moko boye école ba champ ba bilo mo abongo asombi déjà bato moko toyebani na bango bazalaka kuna bayebisi babete biso lisolo asombi yango déjà na minene batere ebele 4 oui eza confirmé basombi baterrain mpona mona mamasi na jipa pembe akende kuna eza confirmé eza terrain moko te eza soki 4 hectares eza hectare baconstruire baconstruire baye basala basociété moko boye basala lokola ndeti baekole misusu basala baekole lokola ndeti ya bamusike na bilo mwa bongo donc baza terrain Vera balobaki na bosoloki bango soki projet esili mais ezali dans le secret eza dans le secret mais bato bazalaka déjà kuna nde babetela biso lisolo soki non basombi deja beta kuna eza soki 4-5 boye ya baminene ya bajete aosala basociété mosusu kuna babilo mwa bongo kwa mpona masivi ne bietere fungwami boye esalinga deja c'est bon donc somba biye ozalaka na mbongo yo ozalaka na bambongo tombela bato ata yo panko ozalaka na mbongo yo amwana poto atongo osombi ata babiye ata biele bato mosusu po osala yango deja ezala kola problème te eza problème kaka tosala vraiment promotion kitoko makasi eleka bien yo yebiti nga nayebi yo oza ya ntongo ya kala nayebi wano mpe na bambongo na o un bon tonto alataka mpe kitoko toli un bon tonto alataka mpe kitoko bosomba babiye ya toyindisa stade wana iko tototola ngo bando mbote na bino mbote nasomba na biye mais nazomona pa ite na kosomba efungami na site ni efungwami sikoyo ezalaki nokota bazosomba deya babiye mama nauti naza awa yango yo uti lokoma wa papa yo uti lokoma likoma koma omatika po kritike biso babiye efungami te bolakisaka opesanga site nasomba tokoyena buso bokutana na buso eza zoba te natuni wapi naka esomba ndeko nanga kambo oyena biso bavwanga no ate okutana mavwanga ya solo ndeko kambo nauti na tike master nauti na roi baudouin nauti partout eza te sikoyo efungami wapi bopesa ngai mopa opa communiqué pete akepeli ete kasi papa otokoma bikoma ko eza yeti nakomi bikoma koma te nakomi bikoma koma te bozokosa bafungoli billetterie bozokosa biso na tablette na sombe eza wapi webisa biso kasi fale kotuna mpona nini otyaki kuni commentaire ya mabe boye papa sokoza na posa bolakisanga epai na somba wana kisasosomba wapi ndeko nango ozofinga ngai yeba déplace okisela bozokosa bato biete efungami te oza ndoki na komela misala mabe ntongo bato basala makambo kaka bafongoli te bozalaka walaka mitema si ekatanaki bino soki ndenge nini akende na site atala ya kote liwa bazokota site yango se bani ya marche yango wana ezosala na vérifie n'importe bosaka so basala makambo na bango ma Sylvie okoyo epenge mwa site okomi yango likolo nazocyango ozokomaka bikoma koma makutu yo okindoki te nani wana akomi wana bandoki te ozwa biso bato batandation toni badisation na bino te tobeta robodo le 12 botika biso n'importe quoi billetterie efongami wana bozomona yango te batiala bino ndenge lisaya na transfere yango kuna bokete ta na kati ya epa mopau ye moko mopau alobi te banini te boyokaki yango te na bosolo ya politike kuta esuki kutu mwa 2 jours abolobi okanisaki nini
Oh. Bana komite bato wana bango ba Mode boba papa 70 ans, on ta concert nene na Roi Baudouin. Non bo bagi te. Bo bloquer te mais bo tcha bango na mit. Bo mite kaka ko bloquer te. Ya bigo beaucoup de bo beti les Na deux. mite déjà na sina tema na bino nego zala mitema. Boza wana mitema na bino kaka peso kokate. Bolinga te bo pa wa sala moi ilo mo po mo. Ye mutu wana yeka kotuna ona soma biye ba fongolite. Mutu ba ka mystique kaka. Bien on soma. On va tirer mon boy, faut compte. Besoin de toi, parce que sans toi nous ne sommes rien. Seigneur, viendra. Que sans toi nous ne sommes rien. Bozela nazo lekisa ngo nazo sala ngo nini po a ebimite. Tony, à part ça, ça va. Oui, déjà. Tu vas la belle, hein? Ce qui est sûr, na site officiel, il y a Roi Baudouin. Billet, place à billet. On a lien. J'espère que va aucun de pirater ni no lien on a été. Bon façon bazo tourna. Makutu yo na ofin na ma bemoko na siko la pour koma wana. Yo mo écouter ça na quartier la terre. Ote mama bendo ki atata. Vino mo mbaka ko ina kofi. Certains artistes marquent une époque, mais très peu deviennent des légendes. Depuis près de 5 décennies, une voix, un style, une culture. Koffi Olomide. Le 12 juillet 2026, Bruxelles accueillera un concert historique. Une nuit pour célébrer 70 ans d'une carrière légendaire. Une nuit pour la rumba. Koffi Olomide. Stade Roi Baudouin. 12 juillet 2026. Réservez votre place. Bonjour. Pour plus d'informations et pour la réservation. Bonjour, Lobana. Lobana, bonjour. Qui est allé? Qui est allé, exact. Ouais, bonjour. Nazolanda bino. Yeah, merci beaucoup. Donc, nazo sala pipe nanga na bandi ko sala nani nangai. Ba site nanga awa ka ndenge fongwa mikuna. Obike batu ba yo kote nanga aba bana ko loba wozo kosa site fongwa mite. Mais pourquoi bino bolanda bango? Maman Sylvie. Soki to kosi eza biso moko pourquoi bolanda bango? Botika bango bazala bongo. Bazala ndengwana bazala ndengwana. Bolanda bango ta, c'est bolanda bango bo pesa bango mpifo. Baba mutu amtala na mama pour dire que tozalaka na star moko imona nit. Soka lobili kambu tout le monde a komaga paniquer. Bango ba site fongwa mite ba photo o minene ya Koffi babandi na garbi midi bango babandi awo. Mama kolanda kutu te bakosa te mutu la mutu akipe nzungu na ye. Bango ba otala nzungu ba voisin ndeni. Yore nyonso ya bato. Siko bata bombo olanda ba ondeni. Sete olanda ba ontoko monde mema bombo nde bango ti. Vraiment. Botika bango. Bazande makasi ya ko supporter pe makamba bato. Pourquoi bazaka faible? Bonjour la famille. Bonjour ma Sylvie. Bonjour maman, bonjour. Bonjour. Papa, bon, normalement, les 15 vont faire la billetterie et font la maïté.
Même Sandra Kazadi alekaki alobaki lelo nde lelo reforme mais nayebi te na moment otozoso eza makambo technique eza na makambo technique bafongola te tout faut batala tous les quatre coins voilà eza makambo mondial boza mino posé bango baza agité pourquoi bango si babanda babi que biso tokoka publicité ya 2 mois te 3 mois te pourquoi ils sont agités bongo ING Arena mutabanda makambo mais c'est ça mutabanda makambo ba publicité ba 2 semaines 3 semaines na musique congolaise bayeba yango te ezalaka lirambo mutabeta ba concert ba jeudi bayeba yango te ezalaka lirambo balinga to bando rappelaka bango faut pas suivre bato bongo faut pas suivre bato bongo histoire eza histoire parce que le problème eza que on n'a plus de chroniqueurs fiables ba chroniqueur ba comment ba des fois chroniqueur azo paniquer 200 €. Donc yoka ça le sous vérité ndé biso mama Sylvie bino bozana pona koloba makamba rambo ekende bongo te code 13 biso nde to banda makambo mutu moko ta ko ya pa diminuer biso po bango nyos ba loba na bazaka na sima na biso biso za étage ya suka toza étage ya suka mama Sylvie na akangi internet grave oh oui. Nga mwana na mona te mama na yake na zemi mwana ye comme na 22 ans aye ko fêter na Congo mwana zo rappeler nga makamba Koffi Olomide oui boyo imaginer azo yebisanga ba yebisanga ke yo sozo kanzembo ça te fait du bien là c'est qui t'a dit ça habite c'est que le jour le monsieur là va mourir moi je vais cotiser moi na lela za na 26 ans bon sikoyo ayoka siko mesi anga zo beta siko na Belgique bino boza la paniquer moi na somba ba billet nyonso via somba a betra na ata quantité ya so yaba moi mon rêve na mona mesi wana parce que à la maison na yoka ka ye mama tchaka ka ye musicien ni na ndako na bango na ndako ba tchaka a pas Koffi Olomide moko te baninga biso pe balobaka mutakotsa lingala na mona c'est ça maman Sylvie la ndana pour comprendre maman Sylvie la ndana ojo pesa maloba ponga donc musala na après midi loba na occasion na matia na kitananga so na famille na passer message na okitananga bon biso nyonso ozali famille latino bafingaki biso awa babande bafingaki vie awa iye nijare na tosalaki nini promotion ya 1 mois kaka donc vie aza na tina ya reprouver biso eloko te po sa prouva nyonso ya na sommet ana concurrence na mutu te biso lokwa tozali bafani oyo tozali respectueux tozalaka na bavova te tozalaka calme bamona lokwa vie aka na bafani te me bakosanaki parce que mutu aleki vie na bafani parce que mo mobondo tokoutiliza te parce que eza biso te mutu aleki vie na bafani ata ba jeune ngo ba oloba lelo bango ba na succès parce que vie aza succès azali na nini mais aza succès donc olakisa bango penza ke non vie non aza vraiment na bafani za kokosa te donc latino o aza na banzembu lokwa vie en tout cas zate et puis vie na moment où akangi internet obinga so na koti na TikTok aso na fongoli tina koma na kotamaka mususu okolekisa même 7 8 banzembu a vie na vie. Donc il vient à o asali ebele to ya biso nyonso tout promotion ouverture à billetterie so ke fongwa mi so pese fongwa mi to somba ba billet en tout cas to ya ezalaka parce que OK to somba na mapoko so to zongi en tout cas to kota to somba parce que vienne azawana azala kwa likabo mo ba pese so ba congolais to mona te parce que monde entier mobimba na ajo tato akomi nango non et ça là vraiment nzoto malili vraiment tozana mutu donc vraiment yoka en tout cas vieux kwata sozo ka biso en tout cas merci umela kolanda ba blabla te yo mo ndongo zano za nzete betela kake biso pe o ba fan to olando ndenge moko toza calme to sala makam na cc oko sepela to tondi sa roi Baudouin to favoriser parce que loko sali to tikala ka na yo ba musicien nyonso oyo ya mboka na biso mutu moka tikali kokoma na age na osala eloko yo osala lelo azate donc vieux oza munene oza likolo parfait sala ngama ya misu
donc ye nasepeli mingi mais oyebi mingi nalingaka afoko oyo depuis longtemps yo kotanga na motema ye onajanga makilo kotanga na mikuwa ah non umela bon natiki bino latino merci beaucoup naolanda bino na se kitoko merci beaucoup mama Chaki merci nga na linga naloba boye nga na matika mpona koexplike ba oui boyoka naoloba boyoka kitoko très bien ok bon Guerrière, Loba. na matika mpona explike bato boye toza panike te tobanga te me tobangisa bongo Kofi banda miziki na ye banda bavie wendo ti lelo na moto abangisa ye te abeta miziki na ye fo oyoka osepela ye moko aloba ngo na bemission ne plusieurs fois soki abi abetaka banzembo bango babetaka banyampulu na bamiliki abandosala yango mikolo nyonso ye abetaka banzembo oyo oza na voiture oza na fete ozoyoka so otie mpenza litoi ose retrouve na kati bamaloba oyo esalamaka makambo ya solo boya osomba babiye tozobenga tendance nyonso mwana moke abotami lelo oyo ayembaka nzembo ata okenga na kolela te ya koyoka bato akala boya kose retrouve na ki cherche trouve na die voix tout ayembaki yango na émission ya sango alobaki yango soki na we bolela te bokundanga putulu boke yoka ngo kuna eza histoire momba ya vie na ya beta boke yoka bangobila boyoka bambabula boyoka ba correct rive gauche boyoka ba qui cherche trouve boyoka ba petit frère ya Yesu boyoka ba petit na London boyoka ba mannequin ba VIP boyoka ba la ruta boyoka ba rue de l'amour en tout cas nyonso to ezali boya oyoka bo sepela boyoka ba pomme verte boyoka ba abupia boyoka ba bye boyoka nyonso donc nzembo nyonso boana besoin boyoka album ya magie boyoka efrakata boyoka loi boyoka V12 nyonso akobeta en tout cas na album nyonso obino osepela nango banzembo ba chanson phare ebeta o lelo o futa drum o futa jalon o epucha nyonso boyoka nyonso autika nzembo moko te album ya lelo ya 13e apôtre ya attaquance ya légende ya suprématie ya suprématie ya mamasi ata banzembo oyo apesa vie bokulu eya banzembo na ye eyembama lisusu te parce que moto oyemba yango aza te apesaka vie na ye mpo azalaka vie na ye boyoka yango lelo basenzama losenza bamayuyu mère supérieure boyoka Kofi n'est pas n'importe qui asala nyonso na musique bozo ndimeta continuer ko ça 70 ans na eza concert eza fête toke célébrer ba o babenga ke tata koko boya obeta maboko pa tata koko et puis Cindy na yabenga ke mon bébé aroya wana au bercer boyoka banzembo boyoka ba brousse boyoka ba poupier boyoka nzembo nyonso ba lulu tout na bakalebas na demande na bino nyonso boya boyoka en tout cas nga na bengi Kofi Feed nyonso boza kiliba te amoura bonne musique tout le monde doit linga Kofi atoza na tendance nyonso o na nga wangila mais na chambre yoka Kofi ya oyoka o na nga gauloise na chambre ta yoka Kofi na voiture no ya oyoka parce que o eza stade o eza INGT o eza Evrité o eza stade en tout cas soki fan moko ya Kofi to Kofi osombeli ata 3-4 personnes environnement na obiye to kokango en tout cas to kokango Kofi n'est pas n'importe qui Kofi a camarade ba président en tout cas so na monde atier ba mboka na ba monde atier ya na président nyonso ayebi Kofi misusu ba welisa te mais misusu o bazawa na bazapenda ba vrai ya Kofi tomona Kofi bato bakatela kake bakanga ye tomona makamne ndenge leka donc aza élu de Dieu aza mwana nzambe asa musique hasard te aza intellectuel il pouvait être joueur il pouvait être ministre quelque part mais asa ki musique donc musique asa ki aza musique na makila autika musique lelo te po sepelisa bato ba obenga liwa na ye boya to yoka Kofi to sepelisa ye ta musu musique wana elobi sangwa tuna ki
eza concert no ya suka alobi parmi mes derniers concerts toyebi te soki ezala yango ya suka to mosusu oya mais en attendant toya na oyo likambo na lingai naloba yango. Merci na oyo kitoko usololi. Merci beaucoup, on te va bien parler. Nani susu après nani mozona loba pesa na wario wana loba nanu wa batu wana boto ibandi na ina mbote na biso mbote oui bonga ngana loba kaka omoni tant bozo sala promotion ya vie hein. Je pense que bozana posa y a un public toloba large hein baya na concert à vie. Mais le fait déjà na ba discours na bino bozo supprimer indirectement ba public mususu parce que koyoka bino bozo supprimer ba Gaulois, koyoka bino bozo supprimer ba Warrior, koyoka bino bozo supprimer ba public moko. Wa batu yo za no Warrior yoka wa batu na système na ibi tendance na yo oza mutafali osa biso message na yo kita papa to ebi oui kasi nazo pesa message tikanga sina pesa message ouais donc oyebi pourquoi nazo ba bongo ezali nini ezake wa yo munene ozomone wana kwa batu wana mutafali nasilisa kasite c'est la biso temps papa so nasilisa mama nazo bino egosunga bino mama nazo ngana loba egosunga bino loba na lobi ya Koffi Olomide tango bozo sa promotion na ye bosa la promotion na ye na façon moko boye ezala te ya kobundisa Koffi na ba jeune mususu oyo bazo sala ba jeune wana mutabundisa za sala fali sala yoka elo nazolo beza important na lobi tango bozo sa promotion ya Koffi Olomide bo éviter ko bundisa Koffi na ba discours yoka se d'abord biso moko na ba Koffi fi na ba Koffiyette après toyoki déclaration na nga roi bantu toyoki ke na lobby tendance nyonso to ana besoin na live na ngala o matepa na to na lobby makambo ba Wario na lobby makambo ya Bangolwa parce que omoni Koffi aza na besoin ya bato wana nyonso parce que ba Koffi yoka les amis ba Koffi fil kaka ba kotondisa salle wana te nini oyo kongole ba tondisa wana faut bosala de façon que bato nyonso baya mais bino tango bozo dénigrer bozo batu funa live ngala matepa na eza on dirait bozo benga na public mo boye ya ebele begali mutu moko te boza soyez les bienvenus tu sais so ba faux campagne ngala matepa na to discuter ngana yo sifuna live kuna ngana zo pa na yo yesa Wario na mo ebia mote on va bola ma profiter on y a mote ngana zo pa na o lelo funa live ngana za de pa na yo oyeba bozaka contre Koffi ne problème wana toki ngana pesi rendez-vous funa live ngana koyela yo lelo ngana soki Koffi mtasala fali wana obeta tolo apesa vie il est dans la famille bah c'est compléta fali pas pesa fali apesa Koffi makambo bah c'est compléta musique ya Koffi ezalaki omoni ndenge ali bio distraction fali bazobeta Stade de France Stade Roi Baudouin Roi Baudouin ezali moi Roi Baudouin ya kikoso lobaka ya kikoso esaki bino nayebi nga nayebi bato wana nyonso nani roi batu
Ngana matana live no lelo na démonter qui est Kofi Olomide. Ouais Kizenge Kofi na fali ba pesa na nini fali akuta Kofi sa beta Zenith beta Olympia asa la guerrière wana bazoba te ma belle wana bazoba bato basala ba discussion à la con wana bazoba penza ba monde a une distraction hein ba elle ba distraction les beaux a distracté ni to loba to parler sur tendance nyonso ba moura monomania musique ya Congo ba osala wana o ba yoka nzembo batu nyonso o ba yoka nzembo suivre les guides o ba yoka nzembo bilan o ba yoka o nyonso ba yoka nzembo ya Manu o nyonso ba yoka nzembo évangile ba yoka classe tendresse tout on a besoin tout le monde parce que ba nzembo nyonso na warrior ozala gaulois ozala vivre la musique ya papa wema ozala ya spiritus ya héritier wata nzembo wana boyoka yango na bandako na bino c'est pour tout le monde, c'est le suprême de la musique. Donc jamais oyoka gaulois mo ba ko makasa la biso ba roi ba to ba sa Kofi c'est pour tout le monde. Kofi est dans toute génération. banzembo oyo ya bolingo toyoka o bofungolela bapiste o bobina na baboite o bobina na bafete o boyokaka bokanga matoi bozokanga misu bozokanisa le passé bozokanisa lelo bozokanisa bolingo bozoke kolingela basi boke boyela mibali boya koyoka mutu o ayemba ngo boya koyoka banzembo lokola ba plat favori ba 6e chantier ba supu ba Washington nyonso boya koyoka ba Ikea wa batu fukela live ngala ko yalo ngana démonter kata kuruma ba l'officine na matepala yoki boya oyoka ba itinéraire boya oyoka ba miko ba phaser ba papito charme nyonso boya oyoka ba fontaine ba nzembo wana nyonso boyembaka bosalela ba TikTok boya oyoka ngwa live boyoka azaki ba gima comme lobo bobenga na batu musu to benga ni mutu te tout le monde a sur les bienvenus tout le monde a sa concert ayi asi ya radio tenda combattre bino bobité Nale bozo pesa bango gaz. C'est-à-dire Kofi c'est le suprême de la musique congolaise. Moto tout ana référence la musique à Kofi. Moto tout qui est congolais ana musique référence la musique à Kofi. Donc boya saka mino baloba ka pona koloba. C'est pour le plaisir. En fait vous perdez plaisir na ba leader na bango. Mais sinon que ceux qui va lever musique congolaise c'est Kofi. C'est Olomide. Il y a pas autre. Donc le reste vous qui peut que vous on a posé na bango mais conscience na bango ba yebi. Moto tout na conscience hein. La conscience na bango ba yebi que non le monsieur là c'est la parole produit à tête tempo et belé mobile comme le rôle moi si azokoma bitoma yo mukolo boza wario yo vous qui peut bango te bazo kotaka en bruit pour la promotion c'est tout le mobeta tampon nyama vous qui peut bango te est-ce que ça na posa ko ni ba voilà eza na ba warrior oyo balinga ça bituma munene ça ko ba okenye ko so ba to na posa ko ya ko benga bango ta ba bango ke non on a besoin de ça parole produit bazo ko bikoma ko bloquer ba ya kata ba ye na mite bango déjà na sina na zota ela ba na zo mite bango awa to banga bango te biso to stolo baki Kofi o banga te ba o bangisa a banga te ma bangisa ata ba ye atoko débattre na bango makambo bango baloba na salle ça biso loba ngo likolo ya mesa ba o bangisa c'est impossible ça voilà on débattre oui on débattre bon so baye tosamba so baye tosamba baye tosola tokosolola débat ekoza tokofongola débat biso nyonso tokoli na musique ya Kofi tozomona banda mwana ndeka ya tina ndenge akomi lelo eloko moko ekochange eza te eloko boya oyebisa biso ya sika eza te Kofi asasala nyonso Kofi abeta Madison Square Kofi abeta à l'époque Zenith na Olympia ezalaka ba grande salle ya France Kofi abeta ngo Kofi atika ba print ne na mboka nyonso Kofi abeta na stade Kamanyola kana age nende bozomoni wana aya beti na ING waze kwa mekai kana Adidas Arena amela mai
boyebi befort ya Kofi ndenge asalaka aza na musique na makila soki un warrior aye afinga awa tokopermettre ye mata tokoexplike o makambo bino boloba na sa mesa biso oloba yango likolo ya mesa totala bino droit aux yeux parce que toyebi ki ye Kofi a n'importe qui te Kofi aza zoba te Kofi aza leka bakomela ke makambo kende oleke oloba na plateau te Kofi alalaka ye et puis Kofi aya poto toloba na mino na musique te aya poto na papa na ye na mama na ye alokwa bino te bolokoti vi na musique donc tokoko bangaka bino te boyaka bofingaka air nyonso bofingaka bino bokontinue kolobela makambo ya promotion makambo ya billetterie soki toke na makambo wana eza neti tofu nzambe na abengi ete bino boprecipite liwa na ye ana musique aobeta musique toke bina tokesepela bana mike oyo bayaka koganga Didisto ne elenge lala to ana posa na bino boya oganga Didisto na papa amona Kofi boya to ana posa na bino nyonso tout le monde tendance nyonso ba warrior bosalami po Kofi mutalinga so Kofi azaki te bolinga bosama te boya concert ba Gaulois boza ba petit Rambo boya faire a petit Rambo do boya vive la musique Kofi a contribué mingi pas vieux beaucoup boya Ah ben oui, hein. Bon mot. Bonjour, ma maman. Bonjour, panel. Bonjour. Ouais. En tout cas, encourager, tous en encourage, bisogno surtout en tout cas. Tokani ça va malam. Ata tous en moté mama bien na RDC. Kofi vraiment bercé biso na musique ne te. On a moutazaki panae 20 ans seulement à Sali Doroto donc to bois ka onyo surtout à Kofi mbala moto kota na 20 ans à mouta succès na ndengeni Kofi vraiment ya solo tozana na ba problème à rebercer biso surtout biso bato poto kalawana to refandela ba cassette net to tala ba souci ti mouta bato bundi babunisi biso na ba ivoirien na ba camerounais na ba nini Kofi a gagné kaka balombo ba kufi ba taboulé bato wana nyoso tout ba grand nion surtout ya RDC ba Kofi mais Kofi a lité pour simba flambeau lelo ceux qui total ba fiche ya minene c'est Kofi ceux qui basala minene c'est Kofi ceux ozana ndaku ozana ba voiture na yezala na bunker c'est Kofi a reprouver vraiment nini ceux qui na matériel approuva ceux qui na musique to loba kututé ceux qui na rolata tuti lelo tata na lataka soit disant batu baza batu mbongo mais Kofi ti lelo to mona ina magasin azo pesa carte au somba mais batu misu to mona bango place bazo somba là au somba na be boskizenga mama parce que wana to koti na buzoba ko batu balingaka to za tant soza mayele okota mana buzoba po mona maketo bazoba ya wana za ko expliquer ndengwana sino exagère te to expliquer ndengwana ba ko kamata ba star wana nyoso to kanisa ba ko kamata jiri mo ya bandele ba fandisi bango na table moko bakamati bango nyonso surtout na vedette na biso ya RDC balobi batambola basane défilé bando ya boye ba pointer Kofi makeno aza star donc et là tel nena nenga zaleli ba pointer vraiment mutaliboso bien mutami balé baloba ma to mona wana aza star atana ba bien hein botika muta pema chaque jour Kofi ndeni boloba aza numéro 1 chaque jour akoma lokola nzambe lokola bible chaque jour Kofi kozala kaka na télévision na boye bino bowanga na ayebanité kaza starte neni komone remera mikonyo surtout batika pema hein nyoka longo aza mukola Kofi basama ngwana ba mukola Kofi ba kantani boma ba beta musique bazana basi mais Kofi kaka ba mona Kofi mukolo na ndenge ni jamana tozo mona mémoire na biso ndire ekangama na place moko hein to mona tu baleki Kofi na âge bazali ba tu ko ba Léonard Richie ba bitaka ba comment va mikolo koleka mais toujours tout le monde a Kofi ne vie mo bobo ça le lokola poko mo bobo mais tabo tala bilongi na bino na ya Kofi nzoto ba jeune hein kaka âge ne muteza âge Kofi kazo 70 ans tata 70 ans dans lokola Kofi na nzoto kitoko bo ne long kitoko bo na kotambola pe kitoko bo 66 ans na zo boate ka mo mke mais tapa nani Kofi atambola ma bien hein bot batika vraiment ba okele ma bonjour Tobeta concert na biso et puis à reprendre place na ye et
tout ça là batu père Kofi ceux qui ont complicité on a basala que non ba wana ba kosela na banana titi Kofi akoya malembe vérité kobima aweli escalier azoya na escalier ascenseur mataka mais Kofi oya ataka ka Stade de France wana ngana ebi rambo bien awosala biso surprise bo monaka jour musu pom Stade de France abeti yango arobeta ngo yabanga Kofi abanga obanga nani na ma musique ma obanga nani déjà ça ba ivoirien ba mon année tout ba PC nationalité ba camerounais ba mon na route neta kende pa na bango ba burkinabé ba mais laisse tomber Kofi mazali na ebité poto pesa ra valeur. C'est pour cela il est en colère azomona malam kunga kufa ba tumanzoto na ke bo pesa na valeur. C'était le cas de papa. Hein? Ne va papa mbalobaki ni alobaki tangu à chaque fois ndawo website que non bonga na kufa ba yumana ba omona nzoto na ngai te po ba pesa na valeur. Il a fait ça en colère. Nana mon nzoto papa mbabou ba fongoli cercle ya moni personne parce qu'il est en colère. C'est ça capé à Kofi. Bozo pese place na yeti. Na ba ninga ne ba koma complexé donc pona boké na kamon bo po bozo visa donc tout Kofi a sala ba mona hotel kolo bozo visa na ba masa Kofi ba koma wanga na Kofi. Hein? Ba azo senga ata boulevard ba tia komo na ba masa no mona ali donc bazo mo la neta zolinga doit pas mais oui aza intellectuel ayebi ko s'exprimer ni na plateau ni danger eye ayebi ne na ko écarter danger wana ça c'est Kofi boke na ba fête ba mama langa total exercice botala ba nzemba ba nyoso ezobeta mais tant ya Kofi ba ko tia pan ya disérier au mon ama que no ya disérier vraiment na ba fête ben oui beta na ba bar na ba nani bo donc azana mbongo gaswana azama yele déjà salambongo na ye vraiment salambongo na ye lelo na basase mwana azala bambongo na ye ayebaka déjà atanga déjà c'est un intellectuel ayeba nene replacer mambongo na ye lelo ndenga azala ba disque ne sobe beti bambongo nezokota na bambongo na zo ba concert na bobo donc aweko kufa pauvreté lo we sala ba tu passe que non Kofi a doit bango na entreprise ne bango ba weko zo Kofi na entreprise na bango te Kofi atinda bango na nenga esprit mabete tension petit sokolanga basket nazobima bango bazala tenter siko loba vie rambo sokolanga basket nazobima eloko sala bango pasi ya mwana ba regretaka mais ceux qui le bodu ba bino tout bodu vraiment ba bomengo wana nyoso tout bozota la place utate bozota la place utate dans ça quelques musiciens ya biso ya quartier latin ba tana sali moi suivi la kitina tana na ndona se babi na ko finga viona te parce que viona le fait que le fait que na yebana pona viona tandenge nini mabe anda kuna biso ezaka mabe anda kuna biso mais quand ozolanda ba makambo oyo tolanda pe ba kombo esalaka ba kombo muso eza mabe quand on dit empire du mal et kozala ndenge nini po ba ya kaka so ka moko matina panelo e baby ba baby sa kaka ok non biso ye ba Kofi tozo finga na tozo ba réalité ndenge ezala ke bo respecter viona tobini musique na ye bobino nyoso tout bobetaka chacho toyoko wanga nango te alors respectez les vieux merci bande kolanga to respecter muto vraiment voilà maman na biso amati kuna likolo so gaza papa mama za mama naza mama na komi na oui nakompesa makelele naozongela bino nazolanda mina naozongela bino napesa makelele naozonga dans 10 minutes ok la guerrière s'abonner na voilà la famille tokoti la promotion bandi billetterie déjà ils a kofonga maboko na site donc yo mo boyebi ka ndenge ezala moi 2 jours ezala ki moi retard et ça les vraiment bato ba lobby mais il faut tozala na estengo ya komona ka Kofi ya ko anjora ka toujours donc talaka poye le Kofi Olomide donc nzambe azopesa souffle les victimes sikoyo faut tozala na estengo na ye soka programme moi eloko tozala na estengo pona ko acceptango tosomba ba billet eza lokumu na biso mboka na biso nde eloko ezalaka liboso miziki yango nde tozalaka nango liboso mpenza yango nde kenda liboso il faut tokumisa ye po aza envie donc sans ye donc matro musique na biso eolala tosepela Kofi ndenge aovivre eza grâce à Nzambe ngai aloba boye
C'est vrai que ça l'appel ya nani wana ba warrior. Je ne sais pas ce qui est na sens vraiment parce que bango moko bayebi que ce qui concerne à Kofi ezali mutu abengisaka bango azate po bango moko bamikendelaka mutu akobengisa bango officiellement azate totika makambo wana ya koloba o bango toza na posa na bango te bango moko bamikendelaka ntango basombaka babie na bango na kobata mwana bakendaka kuna mutu akotinda bango azate bango moko bakomikendela basomi babie bamikoteli parce que na se ya mitema na bango bayebi ke balingaka muziki ya Kofi. Oui, hypocrisie na bango kaka nde na orgueil esalaka bango babanda kofingisa Kofi na bapanel na bango me na bandako na bango baparent na bango na quotidien na bango bayoka muziki ya Kofi puis bayebi ke Kofi aleki mutu na bango wana mwana na bango ya bandako kuna aleki lelo ti lobi. On ne peut pas se rabaisser à Robando yebisa bango toza na posa na bango te bango moko bango bako se soumettre na volonté na bango moko bakende kosoma babie mutu akotina bango azate ka ndenge bakendaka na ING Arena ka ndenge bakendaka bisika nyonso Kofi abetaka baconcert bango moko bakomimema mpo bayebi ke balingaka Kofi na mitema na bango bakokende. Les gens au biso tokoki ce sont les Gaulois. Oui. Pas ces gens-là qui passent leur vie. Il y a qu'au dénigrer, il y a qu'au finir à Kofi. Pourquoi est-ce que biso to repère la temps na biso na panel oyo to bandoye ça va que non on a besoin de vous. Jamais. Ce sont les Gaulois qui sont les bienvenus. Si ceux qui sont na bateau to robeng ça na place oyo ce sont les Gaulois. Peut-être il y a JB, il y a Wera, Batunyo se ba amoureux à bonne musique, il y a ba musicien oh biso to apprécier ka oh ba finir la biso te bazana ba rancune na biso te oui mais pas ces gens-là les warriors. On ne peut même pas passer notre temps à les citer ici. Ils n'ont pas de place ici. Ils n'ont pas de place. Place bazotanga Kofi Olomide mutu na bango aza na place te. Écart eza makasi bafanda kuna na ese côté bafandi kuna bango moko bayeba kane bafodaka bakenda kosoma babie po bafilme baplace bavide ezali bakosomba babie po bakende kofilme na stade kuna baplace bavide ezalaka ntango basombaka babie bakota bakende kofilme baplace bavide ezalaka batindaka bango te ils vont partir na nko bango moko bayebi moment oyo bakendaka kote bafodelaka po bakota na stade bakokende. Moutourbengisa bango azate. Baza banani yango. Ce sont de qui? Waze kwango oyo achela ki bango motema. Bakendaki na concert na ye. Vide na vide. So qui rené so qui oyo pa achela ki bango motema. Qu'est-ce qui s'est passé? Ba reporter concert na ye. Ce sont de qui? Hein? Té. Kofi est plus que ça. On n'a pas besoin à couper ça bango gaz wana. Baya te tali bango muto okipe makambo na bango pe azate. Bango awate. Awate. Otanga kutata ba kombo na bango te se to. Oui. Totanga kombo na bango awazate. To bengisa ba Gaulois te to bando bela ba kombo. Mandeni. Ba Gaulois ba manka Kofi respect to mona angwawa. Ba manka kete ba sa la Kofi ba live vite. Imagine. Banani wana pourquoi? Bato biso moto sali. Machouai. Bato biso moto sali, bato biso moto créer, bato biso moto pesi vie. Biso to comment soumettre na bango. Total à 10 ans. Nzamba bomba biso to kufa te na 70 ans total ba beta pende Kofi a obeta. Balobi sape mo na pe acceptable pas ko la livre total la livre na e total bango na 70 ba kufa te malgré tout ba kisa ngo ba ozo ya makasi ba kufa te total bango na 70 ba beta pe stade roi Baudouin balobi sape mokili nde Kofi a olobisa mokili total bango c'est grave on ba kaniki ya bango moko kutu bakoki te ekomi akobamba ekomi gouvernement sauvé moi o gouvernement sala boye o
bokende koyiba babiye yango bosombi yango en vrac po bokende kokabela bazokabela bato babiye ya pamba nde bato wana nde biso tokokonte kutu bango ya biye na biso nde bokosomba mpo boyebi ke Kofi aza lese oyo babaka légende moko kutu donc légende africaine oza na fierté ya koloba koza congolaise quand on te dit que chez Kofi Olomide ozosepela olobi tozala na honneur te vous oyo biso tokotiela mitema bato moko boye kutu musique yango boyebi te kaka koyiba banzembo Kofi matin midi soir ozokende kaka na rythme ya Kofi barythme ya Kofi ozoyiba eza Kofi est très gentil soki ezalaki ke tozonga ntina na arsenal de belle mélodie wana mama Sylvie abanda kala makambo na ye ya tricherie ti lelo ozoloba maboma mpo oyebi ke eza verité nakotika na komite yo te mpo oyoka makambo oyo zoba musique nini bino bosalaka boyebi musique te musique ya studio musique ya baeffet musique ya autotune ozokota studio oyembi mabe bakoma bongisela yo basala boye bakende boye bazongisa musique urbaine buzoba boyeko boni buzoba boyeko boyebi nini yango bapesa miko boye son na yo moko sala boye mpo bobatamaka bosalaka ozoenregistre nde otie live ndenge Kofi azalaka aza na bavideo na ye na studio ndenge azoyemba ezali ndenge azocrée bainstrument ndenge azobeta guitare na ye ndenge bazoarrange makambo nyonso ilela na bato oyo baartiste na ye ya kala wana nde bande oyemba tout le monde aza na bavideo wana ezalaka ya bino eza wapi toyokaka kaka ntango bosi boenregistre bobandi kotiela bato baextrait kimoyibi na bino mpo soki ngai nazalaki mpa avocat Kofi na ngai na porte fanjo plainte ngai akende kosamba kuna na makambo ya sasem kuna na makambo kozwa barythme ya banzembo ya Kofi ngam nini yango bavu ya YouTube so ozokomi deux fois tozela bango na 70 ans tozela bango na 70 ans bango mpe bafongola billeteri elobisa mokili ma Sylvie mashwa tozela bango na 70 ans nzambe aboma biso te tozala totala bango na 70 ans so bango baolobisa mokili nde Kofi ozala benga na succès c'est ça botiela nzambe na bino munoko nzambe na bino mutu asala bino nyonso twana boya bato boti na nsima mokongo ya Kofi bwana eloko akolobela Kofi bazala kaka na nsima ti sikoyo balongwa te mpo soki olongwe okoki jamais kobandolandela mutu wana yo olandelaki kaka bonjour d'accord nalamuki kaka namoni kaka live na yo et puis l'autre là nalingi nayeba billetterie efungwami déjà oui ah d'accord c'est bon parce que il y a 2 jours j'avais tenté le 15 j'avais tenté de rentrer pour acheter les tickets bon c'était encore l'autre là c'est bon parce que j'ai des gens ici qui attendent que ça quoi vous voyez moi-même donc c'est bon. C'est merci beaucoup papa on est ensemble tosomba so abatike bosomba be bandeko mususu donc bosomba moko te donc vous allez avoir la volonté que nazo soma exactement parce que mon pao faut ça l'effort dans un mois ba bien mais les kanza dipo et ça la biso peut-être non mon pao mérite en fait il mérite ça quoi il mérite ça c'est un musicien qui nous a tous bercés et il a bercé toute l'Afrique. Donc, pour ces 70 ans, moi, je trouve que c'est vraiment le plus beau cadeau qu'on peut lui donner. C'est d'assister à ce concert, vraiment, avec amour, parce que il a vraiment fait. À ça, rien à faire, quoi. Rien à dire. Il a beaucoup fait pour la musique africaine. Donc, ça, moi, de mon côté, je vais vraiment... Je vais motiver mes gens parce que tu sais à l'hippodrome j'étais venu hein. Donc là
Oui, à l'hippodrome, j'avais acheté le ticket, même si c'était pas... Papa Dachille. Pardon? Papa Dachille. Oui. Oui, Papa Dachille. Papa Ok, Dachille. merci Papa Dachille. Merci, Ah, mais ce merci. fou. Mais ce problème. D'accord. Donc, je vais motiver encore mes gars pour acheter les tickets, voilà. Oroya, Papa Dachille. Oh, bien sûr, dans Kozangata. C'est tout. En tout cas. Ouais. Nazangaki, Mais j'étais contraint de venir, quoi, en France, parce que j'ai de la famille là-bas aussi. Donc, ouais. Donc, cette fois-ci, non, je vais acheter mon ticket et puis, voilà. Je vais venir avec quelques personnes parce qu'il y a beaucoup de gens autour de moi qui aiment Kofi. Hein. Camerounais, Ivoiriens. En tout cas, eux, mon pao, c'est vraiment quoi. Il y a un qui appelle Monica le Michael Jackson d'Afrique, imagine. Il dit, hey, mon pao, c'est... Est-ce que mon pao leur a l'autre là? Voilà. Mon pao a bercé toute l'Afrique. Il a bercé toute l'Afrique. Tu vois, les chansons de loi là, de loi, tout, mais dans toutes les fêtes africaines. Moi, ma femme est camerounaise, et voilà, j'ai beaucoup d'amis camerounais et ivoiriens. Quand tu pars dans les fêtes camerounaises et ivoiriennes, loi, c'est comme, mais ils peuvent jouer la chanson loi, même 3, 4, 5 fois. Balinga Kango, et puis l'autre, Efrakata. Donc, par rythme, il y a Kofi Wana, il y a. Mais c'est pas possible, laisse tomber. Tilelo. Hein? Hein? J'étais parti dans une fête des Sud-Américains, c'est-à-dire que des Latinos. Le DJ latino, là, quand il était en train de faire l'autre, dans son truc, il a mis la chanson Efrakata. Le DJ de la... C'était une fête des Latinos. Vraiment. Les gens de l'Amérique latine. Mais ils ont joué la chanson Efrakata. Tu vois comment les gens sont en train de... Le rythme, parce que le rythme là est captivant. Ça, c'est Kofi Olomide. Bon, une personne comme ça, quand tu regardes sur le net, les Congolais, bon, je ne sais pas si c'est là, ils sont maudits, comment. Moi, je ne sais pas. Artistiquement, Kofi est inégalable quand même. Tatawana Sala, les œuvres sont là. Les œuvres sont là. Artistiquement, il est énorme, artistiquement. Donc, les gens qui viennent parler contre lui, bon, ça c'est leur choix. Mais, parfois, Bafinga Kayena Sony, puisque côté artiste, lui c'est un artiste. On doit le juger par rapport à son travail, pas par rapport aux à côté, au Makamamwasi, ça c'est les à côté. Voilà, ça c'est les à côté, c'est pas utile. Vraiment. Michael Jackson aux États-Unis, on le juge par rapport à son apport artistique, pas parce que Azalaka Boyi, Azalaka Boyi, Azalaka Kotamolaka Kanaba Namike, côté Wanaba Kiparangote. Il voit seulement le côté artistique, l'apport artistique de Michael Jackson. Donc voilà, nous on confond un peu, on mélange les torchons et les serviettes, quoi. Non? Kofi Aza moto à cause de la faiblesse, tout comme ça. Mais oui, même les pasteurs dans les églises, même les pasteurs de l'église commettent des bêtises. À plus oui, papa Dachille, biso nyonso, mutu nyonso na mokilo nzamba sala zalaka na bere. Bango bakaka Kofi Boye, asala mariage Boye, alobla batote, comme ça. Oh, mais bon, côté de la vie privée, ça c'est sa vie privée. Et dans la vie privée de tout un chacun, il y a à boire et à manger. Dans la vie privée de tout un chacun, il y a à boire et à manger. Lui-même, il avait dit dans l'étude de Sango, il dit que non, moi, je suis perfectible, je commets des erreurs, oui. Mais qui ne commet pas des erreurs? Jésus, compris, lui, il a dit, qui parmi vous ne commet pas le péché, qu'il jette la pierre à cette femme. Personne n'a pu jeter la pierre parce qu'on s'est regardé. Oh, c'est vrai, hein, parce que nous tous, on commet des fautes, des péchés. Alors, pourquoi Kofi a commis plus que Jésus? A commis donc saint. Il faut pas, non, laissez le côté là. Parlons côté artistique. Et d'un côté, vous savez qu'il est inattaquable. Il est trop fort, ce côté-là. À 70 ans, mais il chante plus qu'un monsieur de 40 ou de 50 ans. Vraiment. Tala akapelo asala qui n'est pas. Moi, j'étais surpris.
Tala monto à mata Tala ki wana. monte, azo mate, azo l'autre là. Fouf. Mata zo bima. Batu baganga. Mais voilà, même Sango lui. Donc Sango Papa fan. fil. Eloko wana ya makasi Eloko wana ya makasi papa. Ils ont makasi à 70 ans, à presque 70 ans, mais il est en train de faire une performance vocale. Est-ce que batu wana bazo na âge wana bako sala ba performance vocale wana vira bazo sala? Talaka. Alors, bozo ya ko attaquer biloko bozoba boy. Non, à un certain moment, ayez honte. Tous ont la musique. Un vieux de presque 70 ans, mais il est en train, ça dit, de chanter sans faute. Ça dit qu'avec justesse. Et puis, tel ça la montée. Oh non. Donc, nous, on a besoin de ce vieux-là. On a besoin du vieux Rambo. Parce que lui, c'est un génie. C'est-à-dire, c'est quelqu'un. C'est-à-dire que sans Kofi, il y a un ami, il n'est pas congolais. Il dit que non, sans Kofi, la musique serait vraiment l'autre là, quoi. Ça dit que. Elengi, voilà. Il y a Matisse musique africaine, vraiment. Les œuvres sont là. Les œuvres sont là, palpables. Alors, maintenant, non, à un certain moment, en fait, les gens là, ils n'ont rien à dire. Ils n'ont rien à dire. Et puis, moi, je trouve ça, quand ils viennent vouloir opposer Fally à Kofi. Mais Fally, Kofi, en fait, Yemoko Abimate, Aya Kosa la rando na Kofi comme ça. Pourquoi Tina Rabat? Qu'il sorte lui-même. Voilà, c'est ça qu'on aime. Kofi, quand il fait ses trucs, il vient seul. Kofi, quand il fait ses trucs, lui, il vient, il dit sa pensée. Toi, viens, si tu penses que tu Oleki Kofi, Ozana peut-être, je sais pas quoi avec Kofi, la rancune avec Kofi, sors, viens personnellement, dis. Pas passer par 1000 chemins. Je sais pas si c'est lui qui les envoie ou comment, ça, I don't know. Mais, Maman Sylvie, moi j'ai vu dans une émission qu'il avait fait, mais c'est une vieille cassette, où lui, il est en train de dire que non, à part papa, à part Nzambe, à part papa na maman nanga, et ça a vieux Rambo. Moi j'ai vu ça. Ben oui. Lui-même, il a dit ça. Que il avait vraiment, dit ça. Tom Mata, lui, Tom Mata, ça, ces phrases, il disait en ces phrases-là, Tom Mata, to kita, à part papa nanga Nzambe, en tout cas Virambo, parce que ngaso ki naza boy, ya memanga na poto asala biso, donc nako bosanate makambo. Lui-même, il avait dit ça. Il reconnaît. Même si aujourd'hui, peut-être, il peut changer le langage, mais la première pensée, son premier discours, c'est ça que les gens retiennent, parce que c'est ça. Donc, Azo placé Rambo après papa na maman nae, après Nzambe papa na maman Azo placé vieux Rambo. Maintenant bino ba microbe wana boya. Vous êtes qui? C'est ça. Ouais, ba microbe wana bayaka. Franchement, ba microbe. On la demande aux ana photo témoin to matsu exactement. Papa Dashi, faut qu'on rappelle la bango Kofi aza artiste africain à liboso oyo a dévergeaka sali à Bercy. Artiste africain oya banda makamba basala mo ya minene. Oh lelo to koma o billetterie. Oh nini, c'est Kofi Olomide qui avait commencé ça. Aza artiste africain. Donc artiste congolais mais africain. C'est Kofi Olomide. Exactement. Analyse mais franchement, à un certain moment, ça saoule vraiment. Ce sont les microbes. Mais oui. Parce que eux, en fait, il y a une chose qu'ils doivent savoir. Le fait que vous parlez de Kofi nuit et jour, c'est-à-dire, vous lui donnez la force sans le savoir. Vous lui donnez en fait la force.
C'est un principe, c'est ça. Vous lui donnez de la force. Parce que vous faites vos émissions, au lieu de parler de votre promotion, parce que vous avez aussi des programmes. Ça veut dire que vous avez des concerts à jouer. Parlez de vos concerts. Laissez le vieux là tranquille. Mais dès lors que vous oubliez vos propres programmes et vous vous attardez. Papa d'Achille là, Valérie, au moins on l'a la comité. Au moins on y bosse là, live 2000 personnes, mais biso ba tous na so comme ko biso tete la puissance. Au moins Valérie. Yo nga ko tuka kofi trop, mais toi na tina na hote ya. Hein? Toi na tika na ko ba ko boxa na mbebo na yo wana mbebo salité lo comme ta fi ba makidi no so butu mo, OK? Kela ba ko boxa na mbebo no wana. Kene peza sala ngo peza scanner ba sala ngo bien. Mbebo no ya 4 wana. Hein? Oza lokola mwana SS ta. Lana bloqué o nyamango wako. Nasi na mita qui est déjà, na mité. Moi, si les filles, les mbissamères. Bonjour, maman. Bonjour. Maman, nga mikolo na ma bea, mikolo na ofinga ba finga nga bea bia ki koka ba finga nga ba sala ngo bea. Ah, mais nangai honorable maman. Là, Valélo qui honorable, honorable, tout autre kutana. Mais, oui. Papa d'Achille, c'est ça. D'accord. Donc, j'étais en train de dire ceci. Les gens de Fally, ces microbes, il faut qu'ils puissent faire la promotion de leur artiste, qu'ils oublient le vieux Rambo. Parce que le vieux Rambo n'est pas leur adversaire, c'est le vieux Rambo est leur créateur. Et ça, on ne peut jamais changer ça. Leur artiste, pour qu'ils deviennent, pour qu'ils puissent avoir le goût de la réussite dans la musique, parce qu'il était à côté de quelqu'un qui a réussi dans la musique. Il était à côté de quelqu'un qui l'a inspiré. Jusqu'aujourd'hui, musicalement, il fait les chansons, il fait le rythme qu'il a connu dans le quartier latin de Tchatcho. Il y a des chansons qui sont presque les copies de Kofi, l'autre là, des chansons de Kofi Olomide. Quand tu prends la chanson Bakalos, mais c'est la chanson Aspirine de Kofi Olomide. Mais oui. Bakalos, si tu prends Bakalos dans Formule 7, tu prends Aspirine, mais c'est inspiré d'Aspirine pour faire Bakalos. Les exemples sont foisons. Les exemples sont nombreux. Donc, ils chantent du Kofi, ils chantent du Tchatcho. Donc, les gens de Fally, concentrez-vous sur votre artiste. Il a beaucoup peut-être à donner pour vous. Laissez le vieux Rambo avec ces choses. Et le vieux Rambo a des gens. Voilà. Donc, on n'a pas besoin que toutefois vous venez. En fait, c'est un état de faiblesse. Parce que quand tu t'occupes trop de quelqu'un, veut dire que cette personne-là, Azo Bang Sabino. Alors, moi, je me demande jusqu'à quand? Jusqu'à 70 ans, le vieux Rambo toujours Azo Bang Sabino, c'est que vous avez échec, peut-être. Parce que je ne peux pas comprendre. Je ne peux pas comprendre. Parce que si le vieux Rambo n'est rien, mais pourquoi vous vous occupez tant de sa vie? Pourquoi vous occupez tant de lui? C'est ça le problème. Alors, en fait, si on peut aller de façon, si on peut retourner ça, cela veut dire que c'est vous qui êtes complexé du vieux Rambo. Parce que si vous n'êtes pas complexé de lui, vous devrez le zapper. Oui! Quand quelqu'un n'est rien devant toi, tu le zappes. Tu le zappes, c'est comme la personne n'existe pas. Ça, le cola mon pépé. Tu le zappes. Mais quand tous les jours dans vos lives, et c'est Kofi même qui fait fonctionner vos chaînes. Parce que ils ont une chaîne là qu'on appelle MS là. Mais la personne là, tous les jours, tu vois, le titre, c'est Rambo. Oh, Kofi Assalibou. Kofi Assalibou. Donc, c'est Kofi qui nourrit même leur chaîne. Moi, je demande aux chaînes là qui parlent de Kofi nuit et jour. Il faut passer à 10%, il y a 10. Parce que à côté de Rabbi Nombongo et Belé. Comme on est à côté de Rabbi Nombongo et Belé, il faut passer à 10% à 10. Nabiso n'a pas Kofi. Vraiment. Oui! Parce que, quand on va salir, oh, vieux Rambo, ça dit que combo à Kofi, on a, ça va vu, voilà, c'est le nom de Kofi. Alors qu'ils ont leur artiste, parlez de votre artiste, mettez la photo de votre artiste, parlez des œuvres de votre artiste. Mais vous êtes incapable de parler des œuvres de votre artiste, alors qu'il en a quand même. Il en a.
Mais pourquoi vous laissez votre propre artiste, vous vous focalisez sur le vieux Rambo? C'est que Bozaba lâche. Vous êtes des poltrons. C'est que vieux Rambo a l'équibino. Donc voilà, c'est ce que je voulais dire, que quelqu'un prenne la parole. Merci. Merci, Papa Dachille. Merci, Papa Dachille. Honorable Rolobanao. Merci. Ouais, mais merci. Merci, Maman Sylvie. Bonjour. Oui, bonjour. Pona ndeko wana mataki ya tout à l'heure là wa uti ko matanani roi bantu ko matsaka yete yazaka azalaka wangila azalaka wangila ye akritika ka Kofi soka critiquer Kofi ta ko critiquer Ferre donc ye pona ye Kofi asalaka eloko te Ferre asalaka eloko te pona ye kaka ezali mutu na bango donc la première fois pour la première fois mbala ya sima soka sengi yo demande komatisa ete ye akritika ka batu nyonso donc voilà Valérie a senga demande na matete pona yebi Valérie ouais eloko ngana ko senga na ba Kofiette et puis na ba Cindy Love basala promotion bolanda ba polémique yo ezanga tina te bato lokola ba mutu lokola ba roi bantu wana babosana nyonso ye po na ye kaka musique ya Congo ebanda pa mutu na bango donc ça sert à rien. Kofi na âge ne o azanango azana rien à prouver na musique o ya mboka na ye quoi. Vieux o asali trop omoni po balobaka ko peut-être savant bayebaka ye peut-être bayebaka valeur na ye peut-être soka zate to souhaiter mon colovier o akozala te okomona kaka balame de crocodile kobima bandokolo bazalaka boye mais ndenge ntango aza vivant personne ne lui dit personne n'azoloba oyo bolamu na ye kaka bato bayaka kaka boye asa kaka mabe aza kaka mabe tozoloba ote est-ce que bino nyonso bino tu bolobaka ndenge wana boza basantu eloba nango ye moko aza akoka na ye na nyonso te aza mpe mutu aza mpe na berere na ye mais bondimaka quand même babolamu na ye babienfait na ye. C'est ça en fait eloko na ngaki naloba un peu. Merci beaucoup Maman Sylvie ngana kozala wana na obenda bien na ngai. Merci mère. Merci à toi remona na wana ya côté na biso mona na. Merci maman na ngali kolo akoloba Maman Chile nani kombo. Oui, akoloba na. En ce jour. Ok. Allô? Ok. Maman, azali kolo akoloba. Azali kolo ya honorable. Bozoka nga. Allô? Bozoka? Ngana oyo ko Sylvie. Tikoto lobi ndeko wana azali kolo afongola micro te. Soki shili nini kombo? Cherry, fongola micro, Cherry. Thierry, mais qu'on a eza pour les mains, on dirait m'a dit par erreur ou bien? Allobi. Toi maloba Thierry. Abalo banakala aloba. Oui, allô? Oui. Loba. Allô, Loba. Bonjour. Bon, ça micro, hein? Bon, ça micro, non? Ah, oui. Je vous... Moi, Gabon. Lui a fait son... Moi, je comprends pas. Bon, ça la micro. On passe cette couche. Parce que moi, je n'ai jamais vu vidéo. Une seule.
vidéo. Connexion. Fallait Arrangez ton micro, papa. de connexion. Micro, on a un peu de problème. Maman, elle se chez toi, c'est bien. Elle a un problème. Parle, on vous écoute. On dirait que c'est un live. Bon, je suis dans la signalée à Bouyko. Oh. Inscription à mon nene. C'est bon? Bah, ça dit inscription à mon nene. Ah. On a signalé sur live. L'inscription, on est vraiment dans mon taza, l'icolo. Ou bien mon tour assez. C'est grave. Na évité mutuana. Soka ko signaler to imta signaler na évité ou bien batasse. Merci beaucoup pour la fleur. Papa Tony loba na yo loba na bino maman bo continuer le débat. Tozo ke nango bien en tout cas ba de to soma ba billetterie déjà c'est bon, il faut moi mi kuna boko na site. Puis bo mona gimbo na mais subo ke etala. Donc en tout cas to soma ba billet pour to sepesa mo pa, to sepela pe pour na biso moko na. Ils ont événement na biso do ba événement na foto tika na après ils ont pas ça livre on pas pas OK na livre on kitoko tala kana ba 6 on ka ndenga zonga na poto na ba 6 on ka tala ndenga zo kende na ba concert kutuka ka eloko ba nila ka hippodrome à part ça ma papa nous d'achille ba somba ba ticket ba ya groupe c'est là hippodrome wana ba ya groupe ba uta États-Unis kuna ba ya groupe mais batantima mimbi bakona ko vérifier ko kotaka bansoki mais bako koma na nde to akozwa chance to beti na Belgique na nani to yoko beta so na Ivry donc siko événement ya munene nde yango tangu ifoye o peza événement o to yebite c'est que nous sous ko ya lisusu mais o nanu ba cheli biso nanu yango yo to somba ba ticket ba ndeko za ngo somba ta 4 billets 5 billets o monike te o pena o sala ngo peza bon ba ndeko to yola kutu batukutu baza kutu na ba même ba église pardon o mona aya tozana nsinsani aya tozana ba enveloppe aboye tozana ba cadeau aboye pourquoi pas biso pe ba fan côté pa mopao les a concert na ye na air na ifa mona ba fan na ye ya batu d'aller partout o beza lobika ko yemba po ba PCP mo ba ta mo mingi mo ba espace pe par rapport à ba salle na stade ba PC mo ba espace penza donc ko yembela biso mo par rapport yango voilà. Na biso papa na biso Tony ou bien maman chevache okoloba na mais la moitié na ngai tout tapoter la famille papa nous Tony fongo la micro maman chevache fongo la micro le fongo la micro et to kende nango bien et que bien papa na biso d'Achille fongo la micro boyo kangate bomoyo kate oui ma Sylvie na lingi na passé appel na zoyo na passé un appel. OK papa nous Tony fongo la micro to tomba ba billet makambo eza bien et bien kaka retard 2 jours retard kaka isal mo mpita kani ka bo ma compte ta fo mona ba kwa ketu batamitema mabe mudel ba critiquer 2 jours oyo obike jour wana ke na live mo ga na TikTok na ko yoka etika muke na enregistrer ngabete biloko mabe ba pexanga na enregistrer asute na linga na otela ngabete tala siko oyo fonga misiko na ngaba na tchango pona preuve ke 8 ans pesa oyo na kende ga to komi le fonga mi après siko na tche siko ba audio wana mandeke baba na osala campagne ya Koffi Mabe et puis bokosaka makambo bosaka na makambo lokuta oyo bokosaka monde basinalenga live ne balongoli donc balongoli nga nini nyonso visibilité basinalenga pardon grand cap nini pe capter la munene balongoli visibilité nyonso bandeko na yana tchaba ojo wana kata onka automonique billetterie na biso c'est bon ils ont pris ça c'est bon déjà après ça les nande na tchaba voice wana pourquoi na linga soupe za ko chatter il faut mon place na kende ki ndenge baso critiquer mon paro donc na mawa on dirait ba yebi Koffi na kati na ye on dirait ba kenda kala ndako Koffi ba liaka ba melaka na ye ba tambola kana ye aye ba secret Koffi Koffi kozala na kini gona mwasi ne mama siku na ba ekozala makambo na bango yo zalo na poto ba information lokuta ozo pesa pourquoi on ridiculiser kaka Koffi Olomide
maza na niveau na yo te bino nyonso bazomona bambolombolo wana bino nyonso bokolandaka sweda oyo babasuive le guide eza Kofi soki ye te biso totoyeba bino te ata osalaka 2 jours ata osalaka 3 jours eza grâce à Kofi oyo olata komba Kofi okenda nango bokoma kobeta babere bokoma kosala n'importe mpona komba Kofi mpoka batalaka bino eza Kofi bato bakendeki ana makambo mabe badanseuse bakomaki komba Kofi mabe ya komba Kofi butu moi ekobimelaka Kofi bakolobaka makambo mabe lelo tosuka baye kosenga Kofi excuse baye kosenga Kofi pardon après kosalaka tala mokili toyeba kozonga kosenga bapardon soki tozosenga bapardon te na mokili oseke tozosala na biso eloko te na ere osali moninga mabe kende bela na nzambe zonga pe na maboko ya ndeko wana na makolo ya ndeko wana senga pe pardon nasalaki yo mabe namoni nakei nake kosala vi na nga me namona elingilingi na yo kaka namonaka mpona ya kofingaka mpona yaka boye antoka cette fois-ci na ye mpenza na mabolongo esili ya turo mpo bango basi basengaka bapardon bono mpo ya liboso mpe baya kosenga me bazongaka na kati ya buzoba baye toka liboso basengi pardon oyo esili boyeboye nazobela na lingi mpo bango bazalaka bongo soki babeli kofia komi ndoke nakende senga pardon peut-être mpo na fingaki ntango bakolimbisa ye azongi lisusu ake continue soki kofinga Kofi omoni bango nde bazalaka bongo mais mpona komona Kofi azala ne motema mabe te mopa ayambaka moto nyonso aza cœur ouvert baoyo nyonso basalaki mabe wana soki ekomi na ntango na Kofi neti boye na hippodrome na stade na ye na rabode abengi motu tu alobi sofi kaka motu monga nayebi nanga motu yango te soki naye oyo Kofi alobiki sofi kaka motu moko aniata makolo kuta akamekiko nayebi nanga te soki naye mais tout le monde baza invité abengisi motu tu donc oyo alobiki motu moko to mibale yo moko miyebela soki oza parmi wana oyo aboyi ko oyo alobiki baoyo te bande botapotelinga la mpo basinale makasi basinalenga ma live namoni bagrande déclaration monene bimelinga awa donc nazangi na moya ya kosala yango balettre ya kodéclare donc nalongola yango ka bon mais live ekomi déclaré otala nde tokiti toshite mbala moko bango bazalaka bo so place bazolobela Kofi bolamu bakokaka te so balobela Kofi bolamu bakokaka te voilà mtema na bango kaka mtima mbi Allô? Allô? Merci, na fleur. Allô? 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 Ozoloba te liboso basinelanga live boy. Muta mati azoloba soki ndenge nini ale pa live nyonso basinalenga ye. Ozoma merci na papa d'Achille pour ba cadeau. Bokoti bopao bansoki vraiment bobosani o nyonso Kofi asala pona bino lelo bokomisa ennemi numéro 1 mais Kofi yango mpe nzambe mpe azobatela aza na babien na ye bokokama yango stade yango asali ndeni bamosusu toyoka sango bazwa bambongo ya gouvernement toyoka te bambongo ya gouvernement bazwi banini basango ebimaka ya Kofi toyokela yango wapi bozo qualifier bokomi kutu koloba mokolo ba live wana mona na live wana mona ki biloko babanda ko bimisa na live wana ngabi pesa mo papa za moni live oyo obia ko kotela bango pesa ko expliquer ba pourtant Kofi pesa za mutu pesa baluki ko ba makamusu za buzoba na bino na bo qualifier yo moko zo loba makamwe lukuta o mona ba ye moko tini demande po ya kenda bongo Karine soki Karine nzamba soki nzamba otindi demande mais olobi te nazotia ya oloba bozaka wana biso toza awa promotion se bandi yaya promotion se bandi to ana posa penza donc tosala promotion ba o ba moni ba koya na bango ba koya po awa ba pexi mutu te ye moko kolo me ye moko asali ba mission na ye alobi mutu tu aya na ye o amoni akoya siko yo moko komitala ngape mopao fona na lingaka mizika mopao il faut na kende il faut na zala wana soki kozala te yo moko miyebi yo moko mitia place yo zali yo moko mitia place yo zali
il faut pas kotika mutema mabeba congolais oyo eza chance oyo eza ngolu bato mosusu baza na bangolu to bamona yango te bato mosusu baza nango te mopao nzambe azosala ngolu na ye soko toyoka sanga baaudio mpe bima toyoka te soko bake kokumisa mutu mpo basuki bakeka bakumisa mutu bazozwa babien na yo oyo mizwila toyoka sango nayebi te on sait jamais mais toyoka sango ke bato pango etekama mais aye kobeta concert na Allemagne beta bale bima anniversaire bato baglissa gato nyonso ekoma maza menani baglisaka te boyoki sango yango te boyoki sango to boyoki te toyokonaka mebele me biso toyokaka makambo mabe ya makasi epa Kofi te aza très mayele makambo na ye nyonso aorganisaka yango très bien ata kuta omona ata mwa contre eta moke me ozomona ke azokende yango bien na hippodrome tomonaki lokola tosuki ti concert eza te hippodrome ebeti te bato baketa balete ozomona bato bazokende mpimbaka mwini kokende kotuna korensegne basala balete toye koyokaka o concert anile toyoka mawa biso nyonso mawa ya ndenge tote bafani mosusu bapapa dachi basomba batiki bauta États-Unis bato bayaka mpe ebele mais mopaa mpe nzambe likola abundelaka ye nzambe mpe alalaka te tomonaka mbala moko pa Bruxelles abetaka mpenza motu mpo tomona mo mopaa akekota na stade moko boye bazobeta bale mopaa akebeta bale akekota bale na mamasi nzoka nyonso wana ezalaki mpo aluka place nini akoki kobeta lelo toyoka yango bongo sikoyo lelo mpenza makambo efongwami nango boye me toyebi ke bato ya mitema mabe bale ya bacontredire mopao me bokoka na bino mpe ye te ata boye bocontredire Kofi Olomide bokokoka ye te aza le maître king de Rambo. Ouais, maman Sylvie. Oui. Omoni baokoka mopao te ndenge ozoloba, c'est-à-dire que vous savez mopao aza c'est un baoba. Beaucoup de qui ça est, mais beaucoup quoi ça a été. Beaucoup quoi ça a été. Il a été formaté comme ça. Donc Nzambe asala indengwana et c'est quelqu'un qui aime les challenges. Il est coriace. Il est coriace. Donc voilà pourquoi eux-mêmes quand ils sont là-bas ils se disent, mais vieux, toujours ça là, il est tout, mais Aza toujours debout. Comme ça, là, AVC, va toucher côté à famille. Azaka toujours debout. Va toucher Boye, Azaka toujours. Donc, en fait, il faut qu'ils se fatiguent quand même. Parce que dans leur but, en fait, c'est ça. C'était vraiment de le faire clouer, quoi, pour qu'il ne se relève plus. Mais, Baleko atteindrier, mais jamais que quoi essaye. Lui-même, il a dit, tu vois, ils étaient en bila, bazo kate ezo kola. Donc, vous pouvez faire toutes les campagnes là, mais ça va servir à rien. Ça va servir à rien. Mon pao Aza Baoba. Donc, tout ce que vous faites là, en fait, moi je répète encore, en fait, ça montre votre faiblesse. C'est vous qui êtes faible. Parce qu'on ne vous invite pas dans nos trucs. On ne vous dit pas de venir parler de Mopao. Mais vous, tous les jours, vous faites vos lives en parlant de Mopao. Vous avez beaucoup de gens, beaucoup de lives pour parler que d'une seule personne. Mais c'est un aveu d'échec. Oui, et ça avait échec. Et ça échec. Parce que nga soki naza moto na leki moto. Mais pour nani na lo ma kamone plus que ça déjà nasé. C'est ça. Donc, Batika Mopao, la promotion, c'est un grand, il a fait beaucoup pour la musique africaine. Et on doit l'honorer. On va l'honorer. Voilà, on va l'honorer. On va honorer Mopao. Donc, toutes les choses, toutes les campagnes que vous aviez faites, tout, ou même la billetterie, comme billetterie, ça les mois retard à 2 jours, bah, paye ça, bah, live. Comme pas possible. Oh.
kanda kuta ndenge wana ngako ne basali yango. Mais Calibinoté, c'est pas possible. Alors que eux, ils ont un stade de France. Mais je vois pas un panel de Kofi Fil qui a spécifiquement, c'est-à-dire uniquement fait un live pour parler de leur lotage. Jamais. Et bonga, ni Talibino. C'est pas possible. Et eux là qui sont en fait, naso qui bango, c'est-à-dire que qui se disent non, tout ça parce que c'est-à-dire que ils ont vraiment Sony. Parce que na Aja Mopao, il n'a plus rien à prouver. À Salib Nyon surtout. Mopao Azan Mbongo, c'est un millionnaire. Donc, Azo Beta, l'autre là, comment je dis? Azo Beta, extra time. Et ça, extra time, Azo Beta, Asali tout. Banze mone babi na kango na ba fête partout. Babi na kango. Donc, à tabo lobby, à tabo salignon so, Mopa wakotik la kaka, Mopa. On l'aime. C'est tant de fêter kaka. Donc, on fête kaka. Maintenant, c'est que tu sais n'engin. Tu sais n'engin. Tu sais n'engin. Papa Dachille, basi na lenga live na lingite kata, poto kata. Ok, d'accord. Merci beaucoup. Ok, merci. Merci beaucoup, Papa Dachille. Merci. En tout cas, la famille, on est ensemble. Tous sangana, pour tout ça, la promotion, vraiment. Tous sangana, boutique, rabiso, on a ba panelité. Vous avez le droit de lobby, vous avez un message à repérer au PC, ba billet, mato somba, ba billet. Pour penser, et ça la bien. Somba, pesa ndekona yo, pesa pe boyo. Évitez mutuna yo, oh, Monica Okomima. Ata mutango kuto, oh, boy, sert en Christ de, ya pe osepela, oyo ka kofi, biso nyos toza bato. Donc, tu invité bato, ba ya même une église, ba invité, rapé bato, boya na bato, côté mususu, boya na bangon église. Faut éviter bato, ba ou ta côté, toza na bangon wana, pour sombile ticket au memiye. Et ça la bien. Tala ilo mnene, ilo mnene stade wana. Ya mnene penza. Boko na site na ebo ke pas sandra za bomona ba site ezabla ngamo na za na mena comprendre tende ne matate donc ngape nazo kata na profiter kwa lelo na bimite na ke chekite na tonga toza na manifestation so fait ya munena na biso awa na ville na biso donc c'est ça na comprendre pourquoi ezo matate na za na na ngo batinela ki ngango mais ezo matate donc voilà ezo boya. Peut-être, na côté ça bien na supprimer na bandini mususu bon automate. Toi tout le monde na pourquoi nous sala ne banda pas de distraction, tout ça besoin concentrer, to sangana, to loba, to PCC ngoto yemba banzembo, to sala surtout ça besoin na kati penza ya pipe. Donc ya kati ya promotion mingi na kati ya promotion. Peut-être la tentation de ezo ya kara a. So ba ka panela mama Sylvie, boyela nga ba tentation e fatakana. Owuti pa owuti faut ya kochaka ka mungongo afo chama ekriti no ninzaka no yo ndeke oya koloba n'importe quoi po oyebike mama Sylvie wana faut ya koloba po ba chaoka to boy ba to bona biso botika biso toza la 5 toza la 4 botika biso to sa musala si bandi obalba kisalo me banda la promotion na biso si bandi to bana royaka ta na 30 minutes ta na 20 minutes sans na lobby sur Kofi na lobby Kofi makamu papa o esengi to sali ba promotion ba ndeko bazara ba mati to lobby to sali o esengi message eleka to sangani biso nyonso to zana ta ma promotion ils bon. Merci beaucoup la famille, à tout à l'heure. Merci à tout le monde bandeko no so liki a. Merci beaucoup na kata po basi na lenga live ya monique en tout cas